nzambe ezala kaka liboma mpona boba ete elekelaka kaka bato. Yes, bato bakotunanga soki ezali magie, lipamboli na yo kati nanga, bato bakotuna mituna ebele yaya. Très chers internautes, bonjour et bonsoir. Ça dépend na Herbino Bokota la biso. Tolinga kabino mingi ba abonné na biso ya God Talk Télévision. Zambe apambola pe abate la bino lisusu po bino. Toza na posa na bino, bino pe boza na posa na biso. Merci na bino nyoso bozo continuer ko s'abonner massivement na kati ya chaîne na biso God Talk Télévision. Zambe ya Mimi Thérèse akobosa na te ko sala bino bolamu. Nzambe apambola bino. Mama Mimi Thérèse motema ya papa Edo Dumawete kaka na konti ya Fondation Mother Teresa bino mo bozo mona a toza na kati ya Fondation FF Samba ba iwa taki kota ba orpheline kaka ndenge bible ba orphelin ba orpheline voilà kaka ndenge bible lo kabula na babola kabula na batapasi na bana bazangi babola Nzambe kozanga te kosunga yo. Merci mingi na mama Mimi Thérèse pona oyo zo sala pona bana ba parenté loso na yo will na yo miliki na yo ba soutien na financièrement spirituellement moralement bana bien makasi pe bino ba oyo nanu bo pesité Nzambe azana pona biso nyonso poto sala bolam pon Nzambe azangisa te ko bakisela biso ya mingi bino ba bokolinga ko soutenir biso na kati ya Fondation Mother Teresa numéro na biso ezawana bobenga biso to ko hésiter te ko yamba o bokoluka ko pesa pona ba orphelin pe merci mingi na ba nyonso merci na ba nyonso bazo continuer ko s'abonner na kati ya God Talk Télévision ndenge bino kozomona toza awa libanda ya Fondation to kokota wapi na kati sika bokende ko découvrir. Alléluia. Sembola Yahweh na bapasi na ngai Yesu Nous sommes biso ba t-shirt na biso ezali Fondation Mother Teresa est créé par maman Mimi Thérèse azana Birmingham motema ya papa Edo Dumawete yé akabola kolia na ye na ba orphelin na ba orpheline de ba onyo so ba rejeté ba abandonné. Alors tant comme toyebi ke ezali na moko moninga na biso artiste pe lokola biso oyo azope initiative ya ko boko la ba orphelin bana o ba bwa kisa mito ba kité to ke ne musika te il faut to ya tokutana na ye mwa muke oyo mama Mimi akanisela bana to pe kotikela bana na biso bazali na kati ya Fondation FF Samba yango wana toyo komona ndeko na biso Chicago l'artiste. Bon na sepeli makasi mon frère pour na maman Mimi Thérèse merci beaucoup vraiment ba biloko comme na papa Edo Dumawete bambote passe bozana na Birmingham kuna vraiment na sepeli makasi bokanisa ki vraiment artiste na bino Chicago ko ya kota la bana sali bien Belcan toi vraiment mon pote ndeko bakabunyoso collègue mamutu et sali ngai bien il faut bien cher collègue marié cher collègue marié ils sont pas mariés quoi De gauche à droite. Partout n'ebi qui faut ça marier pour me tenter. Merci mingi na mama Mimi Thérèse motema ya papa Edo Dumawete ndenge kaka bozomona toza na kati ya orpheline FF Samba. Voilà, mais maman Blanche avant tout biso na kati ya Fondation Mother Teresa avant de faire quoi que ce soit to bandara nyo surtout na Lusambo. Yango wana lora to moni bana na moni serviteur de Dieu peut to kuti serviteur de Dieu na kati ya ça tombe bien biso awa na orphelinat awa to za na basala Nzambe vraiment pour pesi bana bazali il faut prière ezala et ça la bien vraiment makasi. Donc voilà les aki jour na moya prière pe pasteur le papa Edu azana ko conduire biso na prière pour yebi kaka Nzambe aza malamu na koloba maman Mimi na moni vraiment na sepeli ozaki likanisianga na madame na ngai Françoise Betty. Maman Françoise Betty to pesi mbote. Notre chère madame. Tozaki likanisi oyo pona ko soutenir ba orphelin. Papa Chicago na to comité na pon wana. To ke malem to mettre lisolo orphelin. Alléluia. Sembola
bapasi na ngai nayebi okosala Yesu kolo papa tosukotika réception na sendo boko na yo nzamba bomoi tala mama ndenga kanisi na ofelina pona koleisa bana oyo babwakisa bana oyo bazanga batuno so batunga bango mais mama azuli kanisi nzamba kolo kanisa mama oyo pambola ye azo susu ebele ya koleka po akanisa so azanga te pona mbala msusu so contribuer su ko pesa pona bana oyo nzamba bomoi tala bana oyo zinga bango na makila na yo nyonso le kati na osika pona lokumu na yo na kombo na Yesu amen amen. Sembola Bambote na bino nanu mama Bijou Cass bambote na yo famille Douma bambote na bino papa Merci beaucoup maman Blanche, merci beaucoup bandeko balandi ya God Talk Télévision. Bambote bele bele na maman Mimi Thérèse, couple Edo Doumawete, couple Oyo Nzamba Ebi O Nzambe apona déjà dès le commencement donc avant la création de ce monde. Topesi bino bambote ebele donc Nzamba pambola bino. Avant toute chose, j'aimerais saluer ba partenaire na biso to ba sponsor na biso o baza toujours ko accompagner biso na œuvre oyo ezali œuvre ya Nzambe. Hein, ça c'est une œuvre créée par Mutamokilte mais ezali œuvre ya Nzambe parce que la Bible dit que oh aliaka na ba orphelin Nzamba kanisela kaye. Donc là j'aimerais directement saluer madame Aminata Pembele, moi si papa Alembo. Hein, bango pena bazalaki pene maman Mimi Thérèse pour na ko sunga pour soutenir œuvre oyo côté là ba orphelin. Na opesa mbote na ya Emile na kati ya Cardiff, Seria Anastasie Kubarika. Tout Eiffel ya Birmingham ba mbote bele siko parce que maman Anastasie Kubarika pena yé ala la raté hernios tout pona ko kanisa orphelin. Topesa mbote na Mariam la Belle na kati ya London, moi si ya papa Didi. Hein? Il y a Grand Bella Coury. Moi c'est à papa Didi. Grande sœur ya Bella Coury. Pambote Bele Sika Ozali. C'est maman Karine Kayete. Maman Karine Kayete mbote Bele Sika Ozami Yonzambe apambola ol susu koleka donc Bele. Maman Magali Lumbu. Moi c'est ya papa Rigo. Maman Magali Lumbu, moi si motema ya papa Rigo mbote ebele sike zwami yo merci na ndingo yopo kanisa kabana bisika kanzamba zungisa ya ebele koleka et puis mbote ebele na ya Pauline moi si ya papa Francisco hein ya Pauline moi si ya papa Francisco mbote ebele sike zwami yo vraiment merci beaucoup na ba union surtout baza pe na initiative na basali pate initiative esukaka na kati ya motema te mais geste de charité ça la toujours malamu nzamba ozanga te kopambola bino tozanga kati ya Fondation FF Samba TV ezali bongo Fondation FF Samba tana kati ya Fondation FF Samba ezali bongo créé par le couple Koyame hein papa Koyame l'artiste majuscule avec maman Françoise Betty Motema Boboto. Ah, la patrona. Nzambe apambola esika ezwami yo. Moi les gens na papa Chicago papa bonne santé. Ouais, santé eza bien vraiment na ngolo Nzambe. Nzambe. Nzamba zo ah, artiste a une initiative ya créer fondation pour beaucoup la orphelin. Ezali kama okamwe. Pensez ne uteno binonene parce que tu es artiste soka zu mbongo aluka camion danger. Aluka babaka voite yangolo keto yangolo injo yangolo. Mais Chicago nyonso yangolo mais tomoni l'artiste avec A majuscule il a préféré à créer une fondation pour na ko bokola borfele tomoni na ba bébé comme moi na ba bébé de qui bino ezoki yona madame non nini bon balo kaka ndenge balobaka mwasi na mobali soki babalani bakomi muntu moko bon ngana madame na ngai ezaki déjà likasi oyo tozalaki nango déjà eza ba vision oyo ezalaki Nzambe pe tango asala makambo na ye alakaka te ezalaki madame alalaki amonaki on a vision que il faut tofungola eloko moko mpona koyede baorphelin to madame ayebisi ngai nga moko mpe natenga bi wi eza likanisa malamu oyo nga mpe nazalaka nango balobi omoni place oyo outi okoyeba
donc on a plus place on a wuti na bino lokola nzambe pe azopambola na muke nazozwa madame azozwa no ba bon to ça likanisi oyo ya kofungola orphelinat to bokola bana oyo bazana baboti biso moto ba parents na bango na pour le moment nako bazangi te po ngamo na za papa na bango madame na ngaza mama na bango bicho yango bazales nzambe wana oyo apesi biso bana oyo tozana ngo mukumba ya bana tozana ngo nzambe wana nde ayebi to koma nango tina suka soki eza po na ba artiste ndenge lobi wana koloba vote ya ngolo kende ya ngolo injo ya ngolo o kuti ngolo ko bangolo na bango oui ko na bana boy kolia na bango komela na bango pe kobela na bango eleki vote ya ngolo papa surtout kobela eleki vote ya ngolo bijou ya ngolo eleki yango po déjà na bango déjà po na nga eza déjà ngolo déjà nga déjà ko za na nga doko na sana bango eza ya ngolo na eleki lupango eleki mituka po na bango tozana eloko nzambe alingi o nzambe asengi eza eloko o nzambe alingi yango omoni o nzambe azosala alobi ke tout ça to aider ba orphelin yango tozosala toza ko aider ba orphelin c'est eloko wana na ngola nzambe ndi yango tozosala. Vraiment merci beaucoup papa Chicago na évidemment blanc question nga question ekozala kaka donc nini esalaki yo ezwaki yo vraiment parce que kobokola bana boza blague te kobokola bana ebele boza jeté ba malade na bango ndenge yo moko lobi nini vraiment touchaki yo lobi non po eza na bato mosusu ate mbongo na nga na parce que luwaka ozwaka bango en charge mbongo no kosombela pe eloko no mo boye kotielako mpe mbongo me olobi te odepensa yango likolo ba vie ya bana oyo nini vraiment esalaki etouchaki yo po kosala bon omoni mutema onga nazo madame na plaza nango madame na ngaza na mutema ya koidea ko mutema ya koidea ko sunga yango tango tokutani yango fito sala ka eloko po mutema na biso de mutema moko pa biso ozana mutema po me eloko musuna lobaka yango yo même ko bokola mwana ya mutu so ozana mutema maboko kati so ozana mutema ya malamu okoka okozala teke mwana nga okopese lipa na kuzwa lie otiki mwana ndeko na yo boy non soki mwana nga lie lipa yeba pe mwana ndeko lia lipa so mwana ndeko alali nzala yeba pe yanga pe fala la nzala nzamba alingi eloko wana mutema ya boboto mutema ya bolingo yango tinda kabisa to sala biloko ya boy omona nzambe nde ayebaki oyo kokoma pe oyo komi nzambe nde ayebaki ndenge azomema biso yango na babi nzambe ba orphelin biso to simbisi ko ba orphelin wana siko yo nani po bi nzambe ya ba orphelin donc tokenda kolila to sambe to bi nzamba ba orphelin siko ba orphelin ngonde bango yo po biso to ba nzamba bana ya ba orphelin to ape nzamba ngi bana ba orphelin biso pe to lingi bana ba orphelin po to simbi nzambe to simbi bendela nzambe biso to lobaka ya mwana siko yo okouta ndenge ni po ko ningisa trône oyo il faut que ça la nzambe wana alinga nzambe pa alinga po nzamba ba orphelin nzamba alinga po nzamba ba orphelin voilà en tout cas maman Soise, hein? Maman Françoise Betty la patronne en tout cas nzamba zala na yo nzambe abaki la bakisela ya belé sous comment blanche na question est très pertinente pardon ngana ngena bakisa boye boza pe na ba difficulté mo bo rencontrer pe na vraiment difficulté ya makasi yo mo poko ki ngote pona bana o bon pona ngai so noki koloba na koloba difficulté te tant to sale loko difficulté za te to kosenga kaka nde disapi moko esukola kilongi te OK on comprend ce qui tobi difficulté c'est que to comment on a sukate pour na biso difficulté zate mais to se ngaka lisapi moko esukola kilongi te oya moni mbongo na mso ke ko bwaka yango msusu na boîte to ba yemba yi amoni neti mama Mimi Thérèse nenga sali abi non na ke na kabwana ba orphelin nde mama Mimi Thérèse ayebo et sali ngai pe bien to komi lisapi mi balé to sukola elongi au moins opa moni kuna ki non ngapeli fona ya boye lisapi boye pe nini boye et ça lui pose sur le long net mon ami Gérard Lutumba monter Madolès dollar ndé alobaka bi non Chicago ngai pe bientôt na zoya tu vois au mona bato nga to sukola elongi na bengi ba oyo bazana posa isapi na bango to koma nango 5 to sukola elongi ba ye to na posa to boye eloko mutu te wana posa soutenir bana na nyonso za nango posa to za wana. Mais nga question nga vraiment ezaki makasi parce que eloko est un phénomène to vivre na kati ya ville à Kinshasa. Et marqué ngai elo babengaka état d'âme pona kutuka ozo mwana ki one na kata ndako no aya kovanda o tuna an état d'âme nini mais yo bana ya batu o oyebesika ba utite est-ce ba vanda te donc comme par hasard o ramasser mwana mutu sans ko ba état d'âme o bangi te ndenge batu ba bangaka état d'âme o tela ki état d'âme te bon pona ngala koloba
nzambe kaka asali mokili soka batu na beta dame na biso abomo musu lola bomilo ba bomi nzambe kwa tuna keta dame mutu biso pita tuna keta dame mutu te keke nzambe oto salela nzambe to sambela kawana yene mutu ayebike biso na makambo nyonso tout pe en plus tozana basala nzambe bazana pona kopie pona bana ndenge pasteur Edu azala biso prière d'ouverture azala pona bana balobi place boy esenga kaka il faut que musala nzamba azala pona bana po bana tango baokola mutu ya mtazana éducation na ye grâce à prière nde esala ke mwana so ki mobulu atiki mwana za ki boy azo doze to mona prière ezala très important na ba vie ya bana o toza ko cadrer awa o mona yango ngala koloba kaka ke nzambe wana lokola zana bon moy eta dem to banga yango te balobi même so zana ndeko leni sika moko so banga ye azwayo to zo banga ye to nzambe liboso nyonso zana ngopanga ya futi. Voilà, merci. Mais si ko papa Chicago ngapi ngena tuna boye. Bobla bovandi bolamuki bo bien na butu mon boki ka porte koko boki bo fongoli boku tem su mwana moko ya bébé boyebi te na nya tiki ye na nya ye na ye donc ba ye kaka babwake libino ye. Bon, on était malade. Bon, bon nourrir à un moment où beaucoup la table déjà 3 ans qu'on a est-ce que beaucoup peut ça épée na facilité ou bon, marabout oh tous ils ont des réponses faut na ça. Premièrement dans le but que tu vendi boye moi na eba boaki moi na nini boye to zoyer. Toto sana moi na moko to ko zoyer awa moi na vraiment abela ki makasi vraiment. Vraiment magasi na hôpital to kene no peut soyer kumbala mona au kene hôpital même ba tu ba na YouTube na biso fondation FF Samba TV ba mona image ya neza na kati to kene na hôpital mama Claire azalaki wana na hôpital na ye mama Claire so azalaka ye vraiment azamuté malamu même mwana ya bébé ba boti lelo akubana ne na hôpital ti mona na akobika eloko mususu o lobike to bokoli après aye ko zoyer. Bon, nakolo ba moni biso tonto zoka bana to na ba mikanda to nosesa mikanda na commune. Tango waki ko bwaka mwana yeba ke l'état ayebi ke place boy mwana moko azali. Yo okoya ko zoe kaka boye te to il faut que na commune. Tango waki ko bwaka e. Asa usaki l'état te. Makambo wana siko etalisiko biso moko na kati to yeba so to sala ndenge nini. Mettez réponse na yango wana. Mami Sita la donna de Birmingham. Famille Kisukidi Bambote Nabino couple nanu kusu na États-Unis maman na Cassia et Dalia Bambote Nabino vraiment na senga siko ola biso bana po to solo na yo papa. Merci d'abord, félicitations na initiative oyo malgré eza pasi na bika to retourne aux questions en ce qui concerne ba difficulté oyo o raconta kanakati ya musala oyo to parce que eza apostolat mobimba. J'aimerais que vous présentez biso bana to mona bango to yeba ba ki na bi ke mona na kati histoire na ye si je ne me trompe pas. Mona ko présenter biso bana to yeba bango to mona bango bon ngai so na loba awa pe to kana ba femelle bando. Oui, zaka bana te na zongi suna ndo ba ki mona ya bébé to za tuna bien ke ya de yaya. Ya de yaya Davina yaya azawana Davina mato babuna image ya kala ina mwana Davina ndenge aza awo omona kaza film ko sérieux omona ndeba yakita sko na sentir nde bazana mwana osomona bébé ye ondoi ya madame nde to sabo etozana bango awa Davina ndazali aza ye moko na mwana ye pe film moko aza sérieuse bon zela pas chakoto ke madame ya vie pour ça na pe même papa Chicago là la pembe. Bien Davina, bonjour. Bonne santé. Santé. Ah, ok. Qu'est-ce que ça yo se retrouve dans la fondation FF Ndeni. Ndeni comment na la fondation FF et pas papa Chicago na maman Françoise. Comment ni sala ki oya ko kota na kaka na. Leo sala ki ngana kota ayo. Azaki vraiment na moment ya pasi. Azaki délaissé na famille na nga abandonné na place au vanda te. Na yiki pona tika bébé na ngawo. Na bela makasi traitement ezalaki te. Bébé na nga ba bande ko bela. Na yiki pona ko tika na ofena ba boko. Mukona yaka ane na kutani na papa Fiston. Ndela amoni ngai na maman Françoise na mona ba photo na nga. Ndi aloka passe na mutema ndi azoki ngai en charge na bébé na ngai. Ni na vanda ki. Batamite malamu.
bino za bambongo na bino ozu pena 5000 na yo okeka likola konzi ya podium ozo bamba ba $100 tala investissement malamu yango epa ya yaya na biso po babenga yaya. Donc azali une jeune fille avant na kati ya orphelinat soki pe ozu kaka ata billet ya $100 obike note asala ta encourager congolais ata o babengaka penser eloko moi mabe na mutu de mauvais souvenirs nzamba opambola o ndenge moko mama Mimi Thérèse tema ya papa maote to pese mbote na famille Douma na famille Kisukidi o ba pesa biso papa Edo na mama Mimi Thérèse ozu moi ata kaka $50 papa fiston koyame azali awawa e koma po awa ekoma na destination et là te que note ba détourna quitter awa pena et ya que comité na destination tala mwana azana kati orphelinat jeune mbongo na yo contribution na yo. Merci Yaya, merci beaucoup. Merci. Donc bébé o azana combien de mois, ana combien d'années déjà? Ah c'est quoi na 10 mois. Ana 10 mois. Na ko bisi. Bébé na ko ta une année té. Monta ya malamu. Bata mité ya malamu Bozali. C'est la pampers. C'est la pampers, c'est tout et tout donc azana ko s'appelle lisungi na bino. Po azana kacha orphelinat awa na fondation FF. So botinga yombongo neza kaka ote basela nganza yemba ngai aba koyemba pour l'éternité pour la vie nzembo ane roleka te et puis nzamba lola akoyemba yo. Merci beaucoup Yaya, merci beaucoup fanda na yo. Maman Clarisse na bango de temps en temps la belle bango Maman Clarisse pardon. Maman Clarisse lamba en attendant Maman Agnès Motema ya évangéliste Ricardo Bambote Nabino famille Kasukeno Bambote Nabino voilà bela ko ya Birmingham Bambote na yo Maman Clarisse hein bon baza oyo moko botité o encadrer bango pe na moni bana bolingono makasi usara ndingi bon pona ngana so bango tike bana balabala to ba otu wapi amekana so bango na onga na boti apo mo so pa mama na na sala ki bana oyo bazo mpana ngai ngamba kambola yo basuki sayo bon nanga msala makasi obike nzamba ebio nzamba ebio na kombo na yo ya solo yo pena nzamba ebio pena na kombo na yo eza ve mobimba neto zolo ba donc mama obo omona musala na ye o yazwa net ana kata orphelinat na bamba avana bata ebele na kata orphelinat awaye asala ve ya ovanda kana ba orphelin na ba orpheline kolia na bango komena bango bokola bango bana kutu o ya botité hein. En plus, ce n'est pas facile. Hein? Moutou a sokola bilamba na maboko. S'il vous plaît, vous avez une maison, ce qui y a des orphelins, s'il vous plaît, machine à laver à Pamba. Bon soutenir bango. Bon soutenir Fondation FF Samba. Attends la machine à laver, bah sokola tamba no bilamba maman oyo azo atatan ya kolata na moto. Azo lamba donc azo sala nyonso. Tozo senga na bino bato ya mtema malamu ba ko soutenir. Oh bakoki ko soutenir na makambu ya bo makambu teke likola podium obwa kela no mo mbongo ya msusu akoki ko sala na ngoso nini mais bana o soko soutenir bango nzamba lola akozanga te ko sala lo bolambo non c'est long neza ndenge mutema no yeza des fois il arrive pe bano ba souki so pe fimbo beta bango bon basa bana basa besoin d'éducation so boti moi obete pona mona ko bete pona onyokola etembo so bete pona o éduquer tant ko beta pele kapete ils attendent so moi ça mobu okoti na chambre kendo ko lala musu vanda kuna o che isolé bongo eza bon de mama éduka bana eza bon nanga pe wato zana mama nana masiala je sais pas maman nana bana fondateur na évité so moi vraiment merci maman Blanche na sepeli makasi c'est ma casse vraiment to wuti musika to ye ko la kabana biso bazali vraiment selinga bien ma casse na motema na sepeli na likanisi o papa Chicago a vu vraiment ezo lekelanga na komozanga na maloba menzamba kotika ote ata yote ata bana na yo bakofuta ya merci maman Blanche
to continuer tosololina mama kombo kutu mama Clarisse tosololina ye moko ye toza na eto tika ete tokangi awa mais to meka mpe kosolola mwa moke na bana toyeba mwa moke na bana avant tokende na bana papa Jean mpe aza mpe membre ya kati ya fondation omoni awa bantu abalekaka awa ezomoni orphelinat na biso eza suivi pourquoi et mon papa net papa Jean yo na yepo atala bana koma bana balali ndeni koma bana balamuki ndenge nini pasta pe aye omoni place bana c'est ça bolingo mo bolingo biso toza nango yango pe na ba membre pe bazali na bolingo wana okay so ko poser papa Jean yako papa Jean to yamba yo na plateau na biso pousse la pembeni awa pembeni na bana pousse la pembeni na bana awa papa avanda pesa papa Jean place bonjour papa Jean. Bonjour. Bonne santé. Papa, peut-être au salon makambo na yo, ba course na yo, peut-être pour na libota na yo, famille na yo restreinte mais au pona ko ya ko vanda na ba orphelin sika moko. Oui, c'est ça. Benga ko constater. Donc tu vas na pas na bano yo. Tout ça, c'est toujours attend, faire on ta la bango. Ah. Mais vous ça avec passion vous bateau ndenge ni. Avec amour. Et puis kosongaka kosonga bandeko bana na besoin c'est tout papa j'entends des membres na kati ya fondation FF Samba na kati ya orphelinat ya FF Samba. Quelles sont les grandes difficultés que vous rencontrez pour la gestion ya nana vous ça la tenir makasi beaucoup na ngana ngona difficulté mingi za caméra difficulté mingi za pour la éducation bana bana bayaka marque na marque pour encadrer ba za moi passe donc musala makasi za ami maman Clarisse toza nango mais la mona zo maîtriser un peu bien donc la difficulté de la moana et puis la difficulté nous c'est aller côté financier aussi donc son financement exacté et là il faut ba no tina on va classe pour soigner et ba msusu ba dans âge de formation les jeunes filles aux Arayawa donc c'est un peu ça. Ah, ok. Donc, il y a surtout une éducation, il y a éducation na santé. Éducation na santé. Un jour, on va peu autonome, on va peu bateau, on va célébrer la vie. Parce que le ne suffit pas, il faut aussi les encadrer pour qu'on fasse sortir fruits morts, il y a bien. Donc, il faut encadrer d'abord. Pour éduquer bango bazokola et puis bazotanga la classe et puis ça va comme dans niveau formation ça les formations na bango bako ko gagner fil na bango papa un mot par rapport à initiatrice il y a fondation God Talk Dieu parle il faut moi un mot oyo azo kanisi ya kabola salaire ndeko azo na poto pour lire mon na ba orphelin na ba désœuvré ba délaissé ba abandonné oyo aye ko se retrouver na kati ya fondation Samba pour na maman Mimi Thérèse d'abord to sengi ba merci ebele soka kanisi bano nzambe pa obosa na été parce que vraiment il a vraiment geste moi louable un geste moi bien pour senga na ega zamba la sukate akansaka orphelin un peu souvent merci beaucoup. Toi na fondation FF Samba c'est quoi ton papa chika ko peut me présenter biso ba administratif non to na ba administratif pour na papa chika go alinga présenter biso ba administratif na kati ya fondation déjà ça va déjà yo déjà solo na papa déjà bana bazarana siko to bana parce que bana ni so ba na kati awa chacun a une histoire o oyo et ça qui a se retrouver na kati ya fondation FF Samba to bosa na te to pesa mbote na Maria la Belle na kati ya London hein moi si ya papa Didi Maria la Belle na London moi si papa Didi to pesa ba mbote ebele mama Karine Kayete mbote na to bakisi le ba mbote belé maman Magali Lumbo moi si ya papa Rigo ba mbote na ebele nous allons continuer avec les enfants j'ai un enfant après un autre pour bon là les gars les bo
bana nde bazawa mutu na mutu aza na histoire na ye botozo waza omoni mutu aza na histoire na ye ndeti baza mutu na histoire loba bokutunanga bakombo boyebi bakombo mpo nde baza mosusu baza awa mosusu aza auta matadi bayaki na yani na Kinshasa awa bayina uta match na stade ntango match esilaka bazonga boye ya babungana na yaya babungana na yaya na yakenda ti lelo emonana mpe te baza mpe kaka eza na bamisusu makoke ezala te mama kenda tikala epa bakoko koko mpe makoke eza te bazawa en tout cas mutu na mutu vraiment aza na bahistoire na ye tozwa ata échantillon moko ya bana mibale tosola na bango tozwa ata échantillon moko ya bana mibale te bakozala na mémoire nayebi te tozwa mwana moko Kevin Yaka? Kevin Yaka. Ok. Papa biso, baba aboyi mama abiso. Abali mwasi mususu. Mwasana alimitenga na vana ndaku na bango abenga ngai. Sa abenga nga na kama hola na mituka na garage na kamande papa abiso. Apo mama tamu kamandi ya papa moni ngai ako ayo tikanga a tanga yo tikanga awa ne kumovana sikoyo tala kamandi papa na bonga nanga OK kamadi papa na bonga na pe camarade nanga omoni dans na loka ngolu kama nzambe nzambe ndatinda kitofunda libanda te ko bena bakamini ko nga bandona la kuna sufine nga kebeba nga ko makuluna nga ko mashege banini nzambe kabine nga sala kamadi papa na bango camarade nanga nde ali ko benga ngai boye boye expliquer nga na bi OK pour mezate yo kende kuna yebisa bango ke boye yango lelo ti lelo aza a omo bato mite madame balandi ya God Talk télévision tala mwana oyo Kevin aola na mituka bande kolala na mituka balobi ba intempérie nyonso na nzoto na ye mbula eya moi eya babandi ya butu l'esprit ya butu makambo belé mwana oyo ayebi pasa ndenge ezalaka siko tango yo bandi ki liboso amesa na yo msu 20 ezala na ya kitoko tomela eki tamnanga mingongo kitoko na minute to babandi siko bandi wana nkai na maboko to na minute siko bali kola mesa na o plat moko pena délicieux za liboso na o landa biso na minute o tala makaba réalité o vivant. Je ne sais pas ce qui mutema no esali onde ni tango zomona mwana o lokwa Kevin o sa vie na ina balabala et ça ndenge nini et ça le passe je suis sûr si ko tango mona ba réalité ndenge na pena est-ce que o kanga mutema o sala geste de charité pour na kusunga baboka so kangi pena mutema en tout cas je ne sais pas liara na babola kanisa na babola yango to pesa ka toujours merci na maman Mimi Thérèse mutema papa Edo Dumawete maman nzamba ebio na kombo na o nzambe penza ayebi yo pour chaque mois ba geste ozo salaka ko kene tozo tambola na se ba mona na ba vidéo soko koti na kati God Talk télévision ozo mona na ba vidéo ba geste maman Mimi azo lemba te ko sala po na ba orphelin yo mutema na eza ndenge nini yo mto omela 20 siko vande mutema na eza ndenge nini parce que tout le monde a battu comme dimanche à une église ba mon spectacle ça l'appel de francs qui dit qu'à $200 pour ba mon église à l'école qui a la petite danger mais or ça on a ndenga kuzu nzamba ebio na monopoliser parole te nazongi c'est maman blanche parce que j'ai une présentatrice à mon lelo oui moi comment on a Gerdi ça na âge ni nga on a 13 ans Gerdi yeb ça biso rêve non la vie ezala ranine olinga okoma nani na vie nga sona koli na kuna za pilote bien kuna ça comme ça moko oyo evoki pilote donc moi na ye un jour tu na avec les calicolo un jour pour si comme ma pilote na moi c'est le moins facile yo wa capable comme ça moi na au pilote yo ozo landa biso yo ozo landa biso oza capable comme ça moi na au pilote to encadrer pour habiter nga pena na sali ve na vie na nga na opesa ka mbongo mono batangise ba classe jusqu'à ce que abi m'appelle un jour pilote tu vas ne atteindre objectif na yo parce que nga vandi bongo arriver ni un jour comme un pilote oza capable pe ko sala ngo ya aujourd'hui to sala geste mo bona yo Yahweh Yesu ngai na sengi loboko na yo Yahweh Yesu ngai na sengi elonga na yo
Thérèse nzamba pambola yo abasolo mingi OK nzamba kopesa yo ezala mingi oyo pesi biso. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous protège, toi avec ta famille. Merci beaucoup. Au moins prière mon asali nzamba yo kiango. Lo sambo o mwana oya muki asali. Ekomi na maboko nzambe mama mimi nzamba obakile susu ebele ya koleka. Merci beaucoup yaya. Na loso na eto telie pembeni awa bankadre babozula bango yango ya po ina esa ka loso. Donc tosi pas na mi balé a ozomona. Ambiance ezoreni na kati ya fondation FF avec les enfants. Qui peut na présenter moi na moko otikoya pas même une semaine. OK, donc ozo bana obala bazoya. Ozo kaka nzambe ka ezangolo nzambe. Nzamba ebio papa. Amen. Bébé yaya yaka. Ata mona mwasi tozomona baluka ta kuna yaka. Bato monena ba bilili mususu azaki te mais bakomona. Bakomona telema. Banda. Yaka biso komona ona. Chance. Donc chance. Chance comment ki ndenge nini? Elone sale ko koma awa. On se retrouver en ndenge. Na papa biso bakabwa na sko moi so papa biso mutabenga na kingai moi so papa bengani apo okitanga bengana ki okenda ki wapi apa bengana kingai nalala ki libanda po bayama bwe bayaki otika ngai awa olala ki libanda place nini wana nanda kumobwe ka olalika nanda kumobwe ka esila to lalika ndengo wana bat ba menasaki ona butute bamenasaki yote tongo etani mbule betaki te na grâce à nzamba bomba kyoka parce que nzamba bomba toujours ba yayi amen autika teki mukolango mbula ebeta po mwana pola to eloko mama be ekomela ye to peni mama mabe ko pe ko leka na buto na pe a dévorer to asali mabe pa ya mwana parce que na butu ba danger eza ndenge na ndenge mais c'est ko na ndenge pe olala ki libanda o banda ko banga teki yo mwana mwasi olali libanda nandeki obanga ti namoni bato mpe baza esui na baba ya terre nazwi elamba mama na mizipi kini mama na olali ntongo mpe etani wana ezali ngulu ya nzambe okolala na kolamuka tolo bango eza biti yaya yo siko mpo osala boye okei kuna liboso oponi eloko moko oyo sepe na obite nga mpe nalalini kaka oyo oye nango awa po totala kende poni eloko moko yako ile sake na kosunga yako ile sake semu yaka kunanga na kosunga na ngayo pende voilà tellement awa simu eza na mama moko boye avandi quelque part mama na aotalao kombo na ye mama mimi mama mimi oyo abito ya kotikela oyo sake ya semule oyo yebisa mama mimi eloko moko yebisa ye aolanda oyebisa etala yeye wana mama mimi oyebisi ye mama mimi merci nzamba pambola Dieu vous bénisse avec ton enfant merci OK samba ko nzamba yo to bete ya maboko ko bete ya maboko fondation FF oyo papa la raté tango nyonso toujours papa Chicago pardon ya kinde bandaka yo yoko artiste ba tournage ba répétition ya banzonzingi ya makambo ebele o se départager ndenge nini poto zomona yo chaque fois osalaka awa na fondation osala ndenge nini poto ebike banzonzingi wana ba tournage elia ka temps mais ernie sosana bana to mun balati kitoko en tout cas uniforme kitoko et osala ndenge nini pour se départager par rapport à ba temps na yo bon moi ba jour mususu na yaka pe orphelinat awate ki na pe ba tourner ils ont ba jour mususu sengi ki na ya yon ba mususu ba mona nga pe trop te na lo ba pe lo ba mona nga trop na banzonzing pe mingte c'est ça ki na ya awa na place na ki ndeko tourner au moins ya awa na la santé ya bana ki na ki ko tourner nzonzing pour essayer la kate moi de lo na ça so na net lelo ifanye na kende nzonzing neti bango na okende te nazo kende na orphelinat na ki rotala bana omoni esala ka beso na za awa na bona ka kestengo moti na ye na ebisi bongo abi bande ko sukola no mi bale ba nga abi lolo ba minga tende nini moto ba ye ba kolelinga esala nga beto ba ko yambanga wana ata ba baby singa esala nga bien na mo papa boti bane na age na nga na boti bane bele boy esengo na zala la na ko pa na ata awa chaque jour kena kenda ata
tournage tokendaka ozwi mwa moke nzambe asali mpo toyeba kosunga bana. Ok, en tout cas ngana na mingi oloba te ngaki présentateur ya mokolo lelo nazongisi ma Blanche maloba na ye ok nasika déjà naza bebe mo pembeni na ngai azoloba na ngai kaka mama Blanche ngape naloba bonjour yaya baluka vanda bien bonjour bolonani loba bien koba koloba loba bien kombolo nani Francine aya Francine yolinga no ovanda awa osepela no ovanda awa nini esalaki oyo ovanda awa kasi Zakna ingabo tantu zakna ingabo mako ko vanda mako ye yo memang atu vanda na kingabo bando vana balabala oh wapi ya kazi wewe ya zaki bonjour yaya yo alobaki déjà yo mtungo loba bonjour yaya bonjour kombolo nani Singi nani Singi nani opesenga kombo mobo liboso awa fistoko ya na Chicago oyo chief na ngai telema yo chief na ngai kombolo nani fistoko ya na Chicago beta fistoko ya na Chicago mon chief voilà vanda na yo kombolo nani Genoviki voilà yaya opusana kombolo nani Kaniki Samuel Mama Mimi Thérèse motema ya papa Elodu Maweke toza awa liboso ya bana basepeli na ndenge otineli bango loso semoule jus et surtout enveloppe à kilo nzambe a continuer toujours kopambola mpona bolamu ozosala mais bana bango beloko yo TV voilà nangena loba kaka papa Chicago eza bana misu baza wana oki olobiki bayaka ba misu ba bébé est-ce que ba kombo oyo ba pesa ba kombo na yonde opesa bango ba surnom non ba oya bébé eza kususu pesa e kombo quelque part na yepe o ba ye wana na ko kombo madame ba misusu na fiston ko mais azali na kombo te bango déjà bazali na kombo na bango déjà pour tu me kombo na nani kombo kingani ali to komi na dossier boy kombo kingani ba o bazaki bébé net o wana nde to pisaki kombo na o mususu pe azali na kombo te tangu mama na kyo bota akufi atiki ye boy ya na ye na nde to pisaki pe ka kombo bazali na kombo te même kombo na comme une entretien de la fondation FF Samba. Merci na yo muto oyo ozaki touché tema na yo ozaki touché vraiment na Rolanda émission na biso oyo comment na ndenge kokaba eza ko bombisa ceux qui ont eu décision na motema na yo ya kokabula to ya kokaba kolina ba orphelin kolina ba désœuvré ba délaissé ko hésiter te tani na biso na ba écran contacter Maman Thérèse l'autre na yo est destination contacter Maman Mimi Thérèse merci na batu nyonso o bazo benga bazo commenter bazo aimer bazo liker bazo partager et ça la biso ba grand et zimbisa biso na katia bonzambe toujours merci na ba sponsor na biso ba continuer de partout dans le monde kotinda bomba ata un franc na yo ata 1 euro na bien ata 1 euro na yo ata un livre na yo pona to sunga orphelin sunga ba veuve to sunga ba délaissé ba désœuvré Don Péril qui soukidi te pesi mbote belé mbote Don Péril qui soukidi mbote belé te pesi mbote na Belakouri number 1 ya Birmingham Belakouri number 1 ya Birmingham ba mbote belé belé Mami Sita
la Donna de Birmingham. Mbote belé sikozami parce que bino ba partenaire na biso officiel sponsor. Chaque fois vous contribuer na ba 1 euro à 2 euros pour que to ke ndiko sunga ba o bazangi. Mbote belé na Nanukusu na États-Unis. Maman na Acacia na Dalia. Maman na Acacia na Dalia na États-Unis. Nanukusu ba mbote belé toujours ko penser na ba orphelin. Mbote belé na Bibiana Mayeye. Bibi Mayeye. Voilà pour nous. Bibi Mayeye. Motema ya papa Jipé. Bibi Mayeye. Merci pour temps aux alaka en contact na maman Mimi Thérèse. Merci beaucoup. Eh babi Simaï. Maman Denise Yaka. Yaka. Maman Denise, ça va? Ça va? Vous allez bien? Oméliji? Maman présidente. La première dame. Au moins, un jour, le lac, bien comme mon maman présidente. Au cas, moi. Moi, c'est Ringani. Hein? Au cas, moi. Au cas, moi, parce que Azo Bata m'a toujours sous l'abri et l'ombre de l'éternel. Parce que Bana Oyoyo, Baza encadré spirituellement par le pasteur Edu Koyame, Motonanzambe. L'homme qui a la parole dans sa bouche, l'homme qui a la prière dans sa bouche. Te pécier Mbote. Oh, ça a été prière d'ouverture. Ah, ouais. Le pasteur Edu Koyame. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Merci d'avoir commenté. Merci Nabino. En tout cas, toi, God Talk. Dieu parle. C'est ici que Dieu parle. Nakata God Talk. Boutika Malam. Papa Senga les annoncer. Kitoko. Makambango nzambe ezala kaka liboma mpona bobaeki ete elekelaka kaka bato. Yes. Bato bakotunanga soki ezali magie. Lipamboli na yo kati nanga bato bakotuna mituna ebele yaya. Lolenge yo kosalela